Martial ane mobulu te boyoki ane ka mobali moko oyo abetelaka tolo partout akendaka atangaka kombo ne pete ayebi ye mo ayebi ke aza mobali moko atangaka kombo ne partout akendaka lelo ayebisa biso kombo mobali yango boyi découvrir mpo bino bato bolobaka ke Martial aza mobulu mwa bato ya kitoko bozala nde mobulu te aza mobali moko lelo azo dévoile mobali yango mpo abotika kolobele bon Martial ayebisa bango mobali na yo moko wana alaka eh eh ezalaka Te ezalaka te oh. Aza na kini to libanda? Te peu importe esika azali azalaka bien. Mambo bala ebanda kala na bato ya theatre bravo. Baya ebele babala ba ebele ba manda babala euh, Orgazi Bomanga abala Audrey Pananova abala banani lisusu ebele babala ebele bamoni basonia babala babala ebele mamu lopwe ya na nga bolingo abala bo likambo ya shu nde neti te ningisi bato aya abali aya shu abali naza tellement contente eya mosala eya mosala tosala yango na suka fo tosala tobala ata nga na destine na libala eh nga mpe naobalaka ya mite fo nabala na internet et partout dans le monde eza interprété que Mimi Kabeya akomi kobeta na José de Londres et c'est par là et causé même euh, donc dislocation si on peut dire si on peut dire divorce na yebi te so abalanaka ama légalement na mwasi na ye donc ecréé ke ba José de Londres akabwana na mwasi na ye parce que akomobeta ya Mimi Kabeya impression na yo eza nini par rapport ya likambo wana Euh, merci pour la question oyo en tout cas kana bel liboso nazala trop ndako bafille ebele baya na kati ya théâtre kaka mpona koluka mibali na poto ke otali kaka ke naza kitoko na yo nde bando biso ke Marcia tu es belle vraiment si tu mets ce, ce visage vraiment à l'écran omoni bato bakolula o tout ça et opesa vraiment mwa flair peut-être na pièce donc euh, bafille ebele ya théâtre bakota bongo mpona koluka mibali Eh, jo mwa abelanga jo na nga deja abelanga makasi me mwana ayaki na tanga pour dire que Marcia oboyi ke réalité wana bato balobaka existe na monde ya théâtre naboyi ke baluka mibali ya poto wana naboyi yango libala to libolingo ezaka nde moto ajuge likambo nona namoni bbm asala émission nebe nasepeli na yo oza na relation azwi numero na yo bomeki relation esimbi boavance nasala différence ya, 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 ya personne na personnage nazwi personnage na nga natika na barole bapesa nga soki esaka natika na création na soutien en tout cas naosala mpoza mosala na nga mais soki nazongi na personne boye nazongi mwasi mo baataka barobe ya milai ayi martial aloyenge fort donc martial ela ambiance aza loyenge fort soki mpo naza kanda te eh? ah. Ah. Martial aloyenge fort nde bayebisi nga moni question botuni nga fo bobenga bobenga bob wayikwa eh, mobala ya jodette keila wayikwa na allemagne mpo bango bazala trop kine nazala mingi na bango na kine aso baye bavacance bayesa bino kiye marcia mwaka Salut et bienvenue dans votre nouveau numéro sur Congo America TV. Congo America TV de lui-même, Patrick Mbouya, Pat 5, hein, le Mobutu de la presse, et moi-même, votre BBM Bravo, hein, votre BBM Bravo, nde bolingaka kobengela ngai chacun de voix yebi ndenge nini alingaka koyebengela ngai nayebi ke baappellation na bino esalaka nango nga mpe pas mal esalaka nango nga vraiment bien donc euh, bbm bravo votre premier artiste à la presse congolaise ndenge nga mona nalingaka koloba souvent hein, na nsima na nga naamona le cameraman incontesté pia mbemba soldat moko accompagne nga partout nazalaka donc tosalaka mosala oyo bosengaka biso tout le temps parce que tozalaka wana mpona koservir bino donc là je pars directement à saluer et à remercier bato oyo bazalaka vraiment na ngai oyo batikaka ngai te oyo batiaka mwa loboko pour ke mosala ekeka mwa liboso mon vieux willi lukanga easy cargo na kati ya states wana en tout cas ve nayebi ke makambo ya bien kozala juvenal mbula le, le jeune homme en couleur balobi henri munde le jeune mwa bogar boye na kati ya france wana onel pambo mon confrère baza vraiment tellement nombreux mais nayebi ke misuna opesapesa bino mwa eh, ba remerciement et puis ba mabanga nde kaka tolobaka na baterme na biso kinois na kati kaka nde topanza lisolo na invité na ngai ya lelo donc invité ya ngai lelo je signale que c'est une artiste comédienne euh, je peux dire aussi artiste de l'art dramatique cinéaste actrice ou nyonso tokoki kobenga toyebi kaka bango bato ya monde ya théâtre monde ya comédie nde tobengelaka bango na bandenge na biso donc il s'agit de marcia. Hein, Marcia, donc tozwa vraiment temps osola na ye, bozwa lisusu temps odécouvrir ye de plus na micro ya BBM Bravo. Donc là, Pia Mbemba ofonga maman champ, toleka maman pa Marcia. Bonjour maman. Bonjour BBM. Boni yo? Bien. Nde amoni yo kitoko makasi, donc mposa kuna tuna te ndenge nini yo, mais natuni kaka mpona eya logique, fo natuna kaka. Ah ben oui, hein, bote babotama yango bakoma yango te, hein. Ouais. Vraiment Marcia, soki okoki oexpliquer vraiment bato na ndenge mwa molai, Marcia aza vraiment nani? Parce que nga asali mwa brève présentation, mais yo moko okoki olobela bona ndenge mwa molai, vraiment Marcia aza nani en fait? Marcia, c'est une actrice, comédienne, nde obika ya art dramatique, hein? Art dramatique, voilà. C'est Marcia Mwaka. Ouais, Marcia évoluera dans groupe nini? Aza parcours na ye moko personnel, to évoluera dans groupe moko boye quelconque? Marcia aza actrice ya famille Fait de l'amour ya Duche Kapanga. Ouais, naza kuna. Mais toyebi ke Marcia tomonaki mwa trop na banzonzingi. Eh, nzonzingi bakendaka kaka te papa, bakendaka kaka nzonzingi. So babengi ya kotourne, nake na tourne, mais groupe na nga, ndako na nga, famille na nga Fait de l'amour. Donc Marcia banda bandi théâtre nde tolobaka, bando bandi art na oyo dramatique, oévoluaka kaka na groupe ya Duche Kapanga, to avant wana ozalaki na parcours mo mosusu ti oya na groupe oyo oza maintenant? Non, non, nga parcours na nga ya théâtre, ya télévision, ya caméra kapa Duche. C'est vrai que naleka na quartier na biso, nde ezalaka ozalaka kitoko, okota mwa extrait bajoue oyo. Nayebi nango osala te, noloba nini te, tofilme o kaka. Mais kosala mpena scène, nasali mpe scène, incarné scène, rôle kapa Duche Kapanga. Ah. Si on comprend bien, Marcia, elle a une vocation te. Donc yo ezalaki nango te ke don moko boye ya art to vocation moko boye yango nde ememi yo na art, mais yaleka parce que bato bande kobenga yo, bato bande kosenga ke otia mpe elongi na yo na télé, yango ememaki yo na théâtre, to mo eloko moko boye mpe deya na kati na yo ezalaki avant ke osala théâtre? Nandokola, nandolinga mosala yango mingi. Vome na baekole nasala bascène na bathéâtre, na quartier nasala na deux groupes ya théâtre. Tellement nazalaki, nazalaka fini ka mama ya biso abandaki koencourage nga na mosala yango te, parce que fai natanga, nasala mpo oyebi kaka mpo kosala mwa eloko ekota, naza mwani moko ya mwasi. Mais nzoka nde théâtre ezalaki na kati na nga. Nayi kolonga na motu na nga, natima baclasse, nabandi mpe classe, mais ezoréclame nga kaka ti camarade na nga mobe Vini. Vini azalaki mpe na Fede na mu malongwa, ye nde moto amemanga na Fait de l'amour. Naye kotika ye amonte babilo na ye kaka, et puis azorépéte, amonte mpe na président Mayo. Président Mayo amoni nga, bazalaki nombre wana, nabosani mwa kala, bazalaki nombre. Abi na nga ai so okoti esala bien na bino, okosala théâtre te. Abi te kota noki mpe soni nesi bongo ya lobi. Nayaki lobi te, nakoya après une semaine. Naye après une semaine, na ye na répété e na répété ya moyo, ayebisi nga: "Tu seras une très bonne actrice." Nayesi ya mayo eh, ngai okanga ta bien, ata ndenge oseka bongo, oseka na scène, mais oza une très bonne actrice. Nakanga likambo wana, ye nde mpe na évolue en fait la muti lelo. Vraiment, c'est vraiment bon, explication vraiment, et l'équipe bien marasi. Tant baloba na ok, tu seras une très bonne actrice. Maintenant, déjà, bah non, j'espère que maloba, loba makala, lelo oza déjà actrice, ozo jouer déjà, jouer pe déjà ba film ebele, j'espère. Ndenge yo mo omonaka, oza déjà une très bonne actrice yango to nano okomi te na place oyo oluka okoma? En tout cas, ezaka mpo boye retard apesi esili wana etikali kaka divine emeke yo moto ajuge, ye moto ajuge yanga mingi kota bascène. Mpo na nga no nakomi te, no nakomi te, mais nakokoma. Nalinga nazwi nde mo boye, donc no nakomi te. Na minute oyo, yo mo ntango mitalaka yo mo na TV, otala make wana nga nde na ojoue, nga nde na otourne, omitiaka vraiment na rang nini? So babimaki basala un peu mwa liste mo boye, disons nde kaka toloba basali peut-être mwa hit mo boye to mwa top 10, so babike yo batia parmi bameilleure actrice, parmi bameilleure actrice cinéaste, oki omitia vraiment ya quantième position? Moni mamba ya baliste wana, d'ailleurs nga nalinga yango kutu non te, mpo eza na trucage ya makasi. Tomona bamosusu. Oyo eza trucage, ya un trucage te, mpo yo mo nde moto osala. Te, nga na mitsa te, nga na mitsa nde nini, moto atanga te, public na bafan na mitsa te. Parce que natuni ndenge yo mo omisantaka, disons totie neti ke Marcia eza sikoyo yo te, na yo sikoyo moto mosusu, mais omitala yo na TV. Ntango omitalaka, oyebi ke ntango omitalaka yalaka yo te ya ndako, mais eza yo oyo ya art. Parce que ntango ozomitala, obi sikoyo artiste oyo Marcia, so na na vote vraiment na top 10, nga nakoki otie peut-être deuxième, to nakoki otie peut-être numéro 1, soit nakoki otie ata cinquième. So ozomitala na nde omona talent na yo ndenge ozopreste. Soki moko basala liste, yo so yo moko obi osala liste yo moko wana, nde omitala, okoki omitya quantième? Namitiaka moto asuka. Oh, mpo nini moto asuka? Mpo mwa suka lia ya mingi. Pierre Mbemba, le cameraman incontesté, oki réponse o abi omitia moto asuka mpo ya mwa asuka aliaka mingi. Tocomprendre te, même bato baolanda oyo, j'espère ke bacomprendre bango. Oh, so namitie, eh, so nabi namitia Eliane Kazimoto, namitia, namitia nanga moto asuka, moto ayebi na makambo te. Banuméro 1, 2, 3, 4, 5 ntina 10, ndenge 10e nga siko ba 9 balakisa nga, c'est ça. Se yo okonte ke même na top 10 moso esalami ndenge babiyelaka tricage bongo, même si batia na bango yo te parmi bafille oyo batournaka kitoko, esala na yo mpasi te? Ah, esanga mpasi ndeni bafans baponi nga te, mais nayebi ke bapona kaka mokolo ya bapona, bapona kaka. So baponi te, baponi te. So baponi na ba, ah, merci, baponi nga mpe. Eloko bima na kala boye, ozala suni grâce, ah, ya baartiste comédien, nabosani nkombo nango, nos stars congolaises e na poto bakutu bekangama, batiaka mpe parmi les stars congolaises. Sala bien. Makasi navandaka bishirka elinga shirka, tozwa shirka tumba aye o masa batie yo, batie nga, natali batie nga. Oh, ah bon, wana na joué film moko, Au-delà de la souffrance, batie nga. Après nemo batie nga sutu kwa deux fois, batanga neti deux fois na batie nga mpe, batie yo ko, batie yo mpe comme baartiste congolaise. Na bi, ah bon, nasepela mpo batianga o mpe lere batie nga te, batie nga mpe te, nasepelaki. Mais si on comprend bien, Marcia, art dramatique asali no na classe te? Non, nakende classe te. Nga nakende classe te mpona yekola. Nga nabotama na art na nga. Na classe otangi no makambo mosusu, mais na art eye kaka na nzoto epo obimisa. Ouais, ntangi makambo mosusu na classe, et puis kutu classe yango déjà nazwi diplôme, nakei université, nabandi mpe un jeu de, mais lokola nabandi kosangisa tournage, répétition, parce qu'à l'époque torépété na bunker, on répétait trois fois par semaine. Donc tant que ezali suze, natike même na classe ka mpona mosalo. Parce que Marcia, napusana no mwa mokie boye mako te na yo, tobeta mwa masolo mo oyo bino bafille ya théâtre bolingaka te, disons, excuse moi le terme, ndenge bafille ya théâtre mpona bamisusu balingaka babengaka bino banini, bacinéaste, baartiste, tout ça. Donc fille ya théâtre eza mwa terme mwa un peu informel nde bato balingaka kobengela. Tobeta no mwa lisolo ya ndenge bino bafille ya théâtre bosalelaka makambo. Eloko moko elobamaka mwa trop, nayebi te so oyokango mpe déjà, ke bafille ebele baya na kati ya théâtre kaka mpona koluka mibali na poto, ke otali kaka ke naza kitoko na yo nde bando biso ke Marcia, tu es belle vraiment, si tu mets ce visage vraiment à l'écran, omoni bato bakolula o, tout ça, et opesa vraiment mwa flair peut-être na pièce. Donc bafille ebele ya théâtre bakota bongo mpona koluka mibali na poto. Tukoma ata kini mpe prêtre moko boye, mais mingimingi nde na poto nde elobama. Sikoyo yo, ntango okotaki théâtre, mwa optique wana mpe ezalaki ke jo moko babela yo mpe banini boye, et puis abeti mpe ata mwa litoi na ndenge ya système? Eh, jo mwa abelanga, jo nanga deja abelanga makasi, mais mwana ekini atanga. Jo wana bien. Abe, tu sais, domaine yango, maloba yango enayoka yango mpe mingi mpa bato. C'est vrai, balobaka bongo. Déjà ngai nazalaka mobali nanga poto, kala, kala makasi, nsima tokabwana kala, kala makasi, kala makasi vraiment. Kutu théâtre te, diplôme mpe te, mwana poto ya kala mpe lisusu so na ye théâtre. Non, passé oki otanga mpe kombo. Te, notanga kombo te, nasala succès na émission. C'est bon, mais continue noloba, mais oyo nde yakini faut tanga kombo. Te, yakini mpe toyesa lisusu te, ana ye mpe te, lisusu te. Na miniti oseke moto aza te. Te, mpo moto azala te, naloba kaka ke omoni na kinia baprêtre baza ya liseki te, oyo na poto baza te. Na poto mbongo ya pasi makasi, baprêtre na poto bazala mingi te. Prêtre na poto, ah, bamingi te. Baprêtre bazala nde na Lwanda, onga na ye bazala nde mingi na Lwanda. Na poto baza kaka balukaluka vie. Baprêtre bana poto, bana kini. Batindaka bacode fort. Ah, code. Ba prêtre te, mais batindaka bacode koleka bana Kini. Siko ngai nayebi fimo boye kaka na Kini, mais naza mobali moko akina apeke mbongo ya transport 700 $ kaka na Kina. Wana bacas exceptionnel. Te, baza ebele. O neti ngai mo moto atangisaka mobali, mais mwa poto te. Eh, mwa mwana kima poto te, mwana Kini ya makasi. So pour dire que Marcia oboyi ke réalité wana bato balobaka existe na monde ya théâtre. Naboyi ke baluka mibali ya poto wana, naboyi yango. Libala to bolingo ezaka nde moto ajuge likambo. Nona namoni BBM asala émission na ebe, nasepeli na ye, oza en relation, azwi numéro na yo, bomeki relation, esimbi, boavance. Mais okoluka te okosala mosala na yo. Nandimi te ke Patrick Mima naza na afutaka yo te. Non, non, aofuta osala mosala na yo. Aso moto asepeli na yo ete ke yo eluka ye, yo osali mosala ya moni yo. Donc aluli mosala na yo, plus aluli mosala na yo. Omoni, ya des hommes, ya de femmes balulaka bango bato te. Aluli travail, amoni ke e e masa na joua me ninga ye masa alelaka, ninga ye masa alobaka lo mpo na ye fait cop. Yango wana nazalaka na marse wana, nga naluki te, mo aluki nga. Sikoyo naozonga na point wana mpo wana tosisi bien te. Maintenant tuba no sous question moko boye. Siko nde bosalaka cope na bino oyo ya cinéma, nde bomonelaka cope yango etambolaka ma bien, bozalaka bien payé, bozose retrouver na mosala na bino to ndenge? Ah, mosala na biso eza difficile na kose retrouver, hein? Eh, mais vu que internet eya nango, bavente en ligne ekoma koma nango mwa moke mpe ekoma nango par rapport po biso tokɔta toka sika babino soki boye e nzonzingi si ebebi, nzonzingi ebebi, mbongo ya lisu te. Or nzambe abaki ke nalongoli nzondi mpo eza internet mpo bamasali balia mbongo. Eh, toyebi mpe non, ekomi mpe vente en ligne, parce que quand on basala vente en ligne, toteka en ligne, soki faut tozwa mbongo, toteka en ligne, oui. Mais tozongi wana esu place toalaki bafille ebele na théâtre, c'est-à-dire talent peut-être moke e mosusu bazali na eloko wana te na kati boye. Nde kaka nalobaki yango kaka, je suis belle, faut naluka kaka na séduire bato. Parce que comment tomonaka ke bamisusu bayaka mo séduire bato, peut-être bakoki mpe rôle moko boye incarné no oyo eza te ke il faut kaka oyo se déchaîner na habillement. Mais bafille mosusu nde nde soki oba bafille mosusu nde na alongolo, mais atiaka bino eponge mpoza fille nde bokóma koyela na bascène yango. Donc neti kaka faut neti ozoluka vraiment ke na séduire motu moko boye mpo natiangaka, et puis abenga mpe na mwa PV, tosola makambo moko boye, okofuta mwa makambo moko. Preuve, neti omomona yango ke bato mosusu mwa make talent eza te, mais du moins batie na casting mpona travailler wana. Du moins baréalité wana, so osala un peu analyse, ocomprendre ke ezalaka vraiment. Déjà ngai babi motu nyonso alefandaka mpo na ye. Déjà ngai, je me défends plus na ngai moko. Ngai nini naza boye depuis kala, nazalaki nabotama chrétien, nandosamba depuis kala, mais ntina ndokola nataka biloko ya mikuse. Même na ndako, même na église, apekisanga biloko ya mikuse. Est ce que naye théâtre so rôle mo elinga biloko ya mikusi nalati? Parce que bato bamojuge nga mingi par rapport à rôle. Nabi ah, ok, nasala différence ya personne na personnage. Nazwi personnage na nga, natika na barôle bapesa nga. Soki esika natika na création na soutien, en tout cas nasala mpoza mosala na nga. Mais soki nazongi na personne boye, nazongi mwasi mo baataka barobe ya milai, bapantalon normal et tout et tout. Bafille wana, mpo na bango nayebi te, mpo nayebi te, namona te, nayebi te wana mama na bango. Mais mpo na ngai eza mosala, eza rôle. Neti na moto alata nde batindi alata. Soki rôle te, moto alata bongo te. Na nde nini alatika mpota bilamba na ye te, faut ezala rôle. Maintenant ntango balobaka ke bafille ya théâtre baa mobulu fort, même na vie normale boye bolingi loyenge fort, bino yo mo bomo se comporter bino ne badanseuse ke trop d'ambiance, trop de loyenge, c'est-à-dire ma oki oyo biso na 3 jours, 4 jours mo bogérana no bango, c'est bon et puis normal. Mais wana au moins na point de vue wana, côté wana au moins eza réalité? Eza réalité te na point de vue na bongo, mpo kindumba babotamaka nango, eza kaka na mamba théâtre te. So mpo okende bahôpital wana mpe bainfirmier ya mobulu baza, oke mpe na baéglise mpe bachanteuse bayembela Nzambe ya mobulu baza, oke mpe na bawenze moto atekaka tomate ya mobulu bazali. Donc mobulu eza mutu, eza kaka mosala te kende babaka bafille ya théâtre. En tout cas, je vous prie, nesa bino ke bolongola eloko wana, bafille ya théâtre. Non, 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 non. Neti nga namela no masanga te, namela masanga te. Naza baconscient na nga. Riti amela masanga te, Riti boye amela te, Gile amela masanga te. Donc tomelaka te, tosala baambiance te. Biso après boulot, ndako. Sikoyo naloba nini na parana ke biso toza différent na bamosusu? Non, non, je défends tout le monde ke kindumba eza partout, eza kaka na théâtre te. Eza mutu nde éducation na eza yango ya kindumba, aye nango na théâtre. Eh, ce que j'ai appris aussi, babi Marcia à la loenge fort. Est-ce qu'au privé, est-ce que yomo? Eh. Babi Marcia à la loenge fort. Donc Marcia est l'ambiance, ça za loenge fort. Ce qui pour naza kanda te. Eh? Ah. Ah. Marcia la loenge fort nde babi singa. Moi question botuni nga, bobenga bobenga Bob Wayikwa, eh, mobala ya Jodette Keila Wayikwa na Allemagne. Po bango bazala trop kine, nazala mingi na bango na kine so baye ba vacances. Bayesa bino ki ye Marcia Mwaka. Eh. Yo mo oyebisa bango. Yo mo oyebisa bango ki ye Marcia Mwaka. Marcia Mwaka fille mobe bien, asambela mingi. Abanga ba problème, azala trop ndako. Makene ambiance mais alingaka ne kobina bina trop te mpo mabanga ba problème. Nakenda mpe ba ambiance te. Na ba messe na occasion ndeti na na dimanche na anniversaire ya ma copine personnelle Elbi Mbuyi. Bon anniversaire à toi. Donc wana na okenda makasi. Eh, pour anniversaire mwana mai. Na okende mais de nga mokabu nazwi na kei non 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 non. Il y a des fois nakozala na ndako naza mpe moto navanda na banda navanda na cité d'ambiance nako nalembi nabengi mpe Grâce Luzolo. Grâce oza wapi? Yaka tovanda tometa mwa jus na coin. Après jus tokoti yaki nga nakoti ndako. Na trop TV ta trop ba série. Natande ba mindele ba jouer. Baleki biso na nini ba osala nini basala pe bongo. Trop ndako pas trop ambiance nga te. Oyebisi bango diaka kozala to pas trop ambiance. Mais nayebisa bango pourquoi mobulu? Pourquoi ozalaka mobulu? Mobulu na ndeni moni mwana mpe so abunda bunda mingi ya mobulu. So apanda basani mingi ya mobulu, mobulu na ndeni. Mobulu na ndenge ya wa jo, trop de jo, trop de yoyebika. Nga mpe azala un peu sur terme artistique. Trop de yoyebika. Bosa boye te mobali na ngai oyo boyanga pamba azala fragile na makambo. Oya mpe na point. Nzambe yango afuna bala mambo esila. Nazala mobulu te. Nazala mobulu te, naza fille moko nazala amoureuse nalinga makasi. So nalingi nalinga, so naboyi naboyaka, nazala mobulu te. C'est bon, point toleka na biso na rubrique oyo Martial ane mobulu te boyoki aneka mobali moko abetelaka tolo partout akendaka atangaka kombo ne pete ayebi ye mo ayebi ke aza mobali moko atangaka kombo ne partout akendaka lelo ayebisa biso kombo mobali boyi découvrir po bino bato bolobaka Martial aza mobulu mwa bato ya kitoko bazala ne mobulu te mobali moko lelo azo dévoiler mobali yango po abotika kolobele bon Martial ayebisa bango mobali na yo moko wana alaka Ezalaka te ezalaka te oh mobali na ngai ntango komoni na télévision mabe makambo nini wana akosepela mo place aza osepela te yebi déjà napekisa ye neseki mama moko kotala yango mingi te kolinga yango mpe mingi te wana ekopa mare kopa mare papa okota yango mingi te oui aza na kini to libanda te peu importe sika azali azalaka bien mobali na Marcia nalingako mingi mobali na ngai le king le king le king ata ville kaka aza bato bacomprendre kozala mobali no ya ville mpe ville te bravo mobali na ngai atanga ye ebandi ndeni solo wana ah ben oui ata code kaka ya numéro ne te code kaka pe so na kini plus 243 kasi mutu aza poto mpe congolais numéro ya plus 243 te moto akenda kala numéro a de ebunga congolais papa okenda kala numéro a de ebunga so ye otaka nsima a bon ça va oh c'est la place aza nayebi numéro ne te ezala nango te. Vraiment, c'est l'ambiance de l'émission. Puis même les caméramans incontestés. J'espère que bon, on a solo là, na Marcia. Moi, c'est à Pembe, babi, moi, c'est à Pembe. Allez, une tabana goût. Hein? Donc, Marcia, na yebi ka elengi na persona na personnage na et puis na marambo oyo adégageaka kati na ye vraiment. Nayebi ke vous tous bino nyonso bozwami oza ba fan na ye vraiment boza tellement heureux bozo sepela place boza parce que toyambeli bino moto ya bino bolingaka mingi artiste ya bino bolingaka mingi. Marcia wana tosololi mwa mingi sur les points qui vient de passer maintenant nayebi toleka no mwa mokie na ba point mpe mosusu pour que parce que tokoma déjà presque na fin émission biso wana réalisateur na nga pi ya Mbemba le cameraman incontesté a signalé nga déjà mikolo tomoni elo mo boye neti la fois passée alaki mwa mokie ebeta côté ya ba chroniqueuse ba chroniqueuse oyo toyebi banike oh mutu bazalaki mobulu mwa babali pour ne pas citer de nom ah mutu bazalaki mobulu abali mutu bazalaki mobulu abali lelo mpe ya moye neti etalisi kote na bino toki omona concert na wana Arachou Ariachou auti kobala nayebi te ba impression na yo par rapport ndenge makambo ya kobala ebaluki mpe kote na bino bafille ya théâtre. En tout cas, bino boyeba te, bino ba chroniqueur. Mambo bale banda na théâtre. Toyebaka fort. Te boyebi te sika bosu. Mambo bale banda na théâtre. Bato bala na théâtre ntangela o. Toyebi mpo na bi bongo. Oyebi oyebi sermo ezalaki o ba o ba musicien ba ba comédien ba kufa trop. Ba comédien ba yo stopper mwa ndambo ba musicien ba me okufa. Parce que mikolo elongo ba musicien elongo ba comédien ba misiko ba ba mécène nde ba me okufa. Na ba bureau ya ba artiste nde ba me okufa. D'ailleurs na sens moi ndenge wana comprenons seulement les termes nde to memeli. Mambo bala ebanda kala na bata théâtre bravo. Ba ebele babala. Ba ebele ba manda babala. Orgazi Bomanga bala, Audrey Pananova bala. Banani susu ebele babala ebele bamoni basonia babala babala ebele. Mamu Lopwe ya nanga bolingo abala babala ebele ba fleur bango babala tobalaka ebele. Lobake bolika mariage nde neti ningisi bato ya bali ariashu abali naza tellement contente ya musala ya musala tosala ngo na suka fo tosala tobala atanga na destine na libala nga pe na obalaka ya mite fo na bala na destine ba fo na bala ariashu abali naza penza na ese obala ya po mo tanga kombone oh eno bala wana sina batenga alliance to sali papa pe na civil ata oke luka na oyebo desto bana wana leta kabla mama na ye. Continue. Ariashu abali naza vraiment contente, vraiment contente. Naza déjà occasion aux années na scène moko. C'est une fille gentille, une fille bien. Elle n'est pas orgueilleuse. Aza kutu na blabla te, voilà. Aza vraiment bien. Comment na ya balaki naza vraiment na esengo makasi. Parce que ni mutu esali ke libala na ye eza na ampleur makasi lokola disque. Libala na ye ezo ebeti eflammé na internet lokola nayebi te lokola musicien moko abimisi disque ya sika to comédienne moko boye a changer boulot abeti akomi obeta nde ba chanson. Nini me esali ampleur wana? Elo esali ampleur eza kaka ke azwa temps préparer libala na ye. Babala mbala moko na vie bazwa temps préparer libala. Azwa mpenza temps à préparer libala na ye po ezala kitoko makasi. Yango ezali ampleur bon. Vraiment c'est bon, vraiment une belle question. Nayebi ke o défendre vraiment bien place wana. Maintenant na est-ce qu'on a moi parti opposé? Parce que mikolo pe na yoki ka lisu bino pe ba fille ya théâtre, bomi suko boma be su mabala bato. Ke libala mo mo ezala non bien fille moi théâtre ya koti abomi libala bato. Fille on tata kota koti ndeni na kini ba na pota koti ndeni na pota na kinya. Na tuni ka soyo aux informés. Tene maman na te. Mais j'espère que pour signaler que vous avez une bonne relation avec Mimi Kabeya. Ah, Mimi Kabeya, ba yene na musala bonne relation makasi. Ku miko to travailler pas ensemble pas Daliana Bopé Miséricorde TV. Donc ba biso za kuna ensemble mikolo. Naoki naoki eloko mo la fois passée, j'espère que nous aurons occasion ça na émission. Malgré cette fois-ci, a beau opé sa opportunité parce que ndenge a opé sa raison que l'article est sur internet moi trop à son sujet a beau nous ça l'émission mais c'est pas aussi mal na glisser à ta question pas non parce que yo posa moko ya ba fille kaka ba ya moko ya ba artiste et comédienne je peux dire ba fille à théâtre na terme courant de tout mesana loba donc c'est pas mauvais na tout nos moi question la fois passée à sa émission elle parlait trop de José de Londres na tuba be mo ba question mais on a compris qu'il y avait rien. Mais maintenant, l'internet est partout dans le monde. Ils ont interprété que Mimi Kabeya a mis ko betana José de Londres. Et c'est par là et causé même donc dislocation, si on peut dire, si on peut dire divorce, n'est pas soit balana rama légalement na moi sinae, donc et créer que ba José de Londres a kabwana na moi sinae parce que on beta Mimi Kabeya. Impression nous a ni par rapport à likambo. Merci pour la question oyo. En tout cas quand Nobel liboso nous ala trop ndako. Mabeleka na ba théâtre na yeba te. Na yeba te pourquoi je me méfie trop dans le monde de théâtre. Na ninga trop ndako. Donc na yebi eloko te mambo yebisangana, na yebi on tate. Na yebi te lote. Malgré ça trop ndako mais oza oza vedette si on peut dire. Oza quand même célébrité dans le monde na bino parce que ozo de temps pe osala ba film oyo ezala peut-être diffusé à l'international. Donc j'espère que information tango eleka même si oki ba source te mais oki oza ata appris par peut-être titre ka omoni sur YouTube. Voilà, j'espère que toki jamais oboyango. Tango oza de artiste mo passa à l'international. Donc ça dit information du genre YouTube, du genre internet, ok, ozango oyeba. Bato tu baotunanga question nsima Mimi Kabeya, nayesa mokundi, nayesa moki, ah, nayebi te ndeni oyebi te. Ngai nayebi te mpo mama Mimi avia Mimi, nayebi te mama vie ya président José Londres. Je lui dois beaucoup de respect, je lui salue en passant, aza ami ya président na ngai Duche Kapanga. Donc nayebi eloko te, nayebi te. Biso susu toyebi mosala, tobeta masolo ya bato te. So naza na internet, je suis sur WhatsApp, donc oyo bapubliaka, balobaka, babenga, natala mambo wana te. Soki eza vrai, admettons que eza vrai, soki ezalaki neti vrai ke oyebi yango ke eza vrai, qu'est-ce que tu allais donner comme conseil? So ezalaki vrai ke baza ensemble, oh, ere mariage so mpe ere kuba, soki ere, bonne chance. Malgré Mimi Kabeya ye kopanza libala bato, mais bonne chance. Bon, nayebi te soki apandi. Ngai nayebi mama na bango, donc nayebi te. Toloba sikoyo na soki. Soki, mais lokola eza mpe bongo te, nayebi te. Kimia mobimba mpe bolobela yango, mais du moins toyebi ke yo na Mimi Kabeya, vous avez de bonnes relations. Oui. Mo bobeta mpe bakati en dehors art. Non, kati te. Kati, kati babetaka n'importe qui te, kati te. Je connais pas chez Mimi, elle ne connaît pas aussi chez moi, oui. Ouais, merci beaucoup vraiment. J'espère que toujours pousse na biso déjà à la fin de l'émission na biso. Je peux même signaler que nous sommes déjà arrivés vraiment à la fin de notre émission. Là pour juste topesa kaka Marcia chance ya expliquer sur moi ba fan na ye nini wa bombel bango, nini oyo déjà eza en ligne, oyo peut-être oyo bazwi no chance te ya kodécouvrir yango, badécouvrir yango et tout et tout. Marcia, nayebi kosala dia bafilm ebele oyo eza mpe en ligne, oyo eza déjà diffusé. Oki osignale bafan na yo film nini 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 batrouve oyo, mpo oyo no bazwa chance ya retrouve oyo te na bacinéma na yo osalaka, oyo ekotaka déjà internet. Et puis so eza déjà na oyo bozo préparé, oyo bientôt là ça sera diffusé, oki ozwa mpe occasion ya kosignale bango déjà avant ke oleka na mot de la fin no et puis badédicace. Nakotanga mpe comme basite, hein? Ça dérange pas. Biso toza biso site ya monene, tobangana na biso ya site nyonso mike mike wana te. D'abord naza na site na ngai ya famille na ngai, ya papa na ngai. Site yango eza komona yango Kapanga Duce. Kuna so bokoti, bomona, bomona mosala na ngai na banda na banda théâtre ti nakomi lelo. Naza kaka kuna na Kapanga ya Duce. Et puis mikolo mpe naza bafilm na tourne mikolo na Miséricorde de Dieu TV epa Daliana Bope, mwasa motema malamu, naza mpa na ye. Et puis naza basite, naza baeko baeko RDC, nazali naza na batop vision pa Yves Lubamba, nazali naza na bamerking world, naza basite ebele ebele nazali. Donc naza mpenza, naza na bafilm eza ebele, mais na Miséricorde de TV na film oza ya sika, ma meilleure amie. Ma meilleure amie, c'est déjà na Miséricorde de TV. Otala film na esuka eza kuna, voilà. Mais mingi mingi Kapanga TV nde ndako na nga, papa na nga, kuna mpa na biso. Mais kuna naki kaka cope, kuna epa de naki kaka cope de la na bope Miséricorde de TV, naki kaka cope. Voilà. Mot de la fin non, par rapport à masolo nyonso toki osolola, peut-être moko ozela mpe na tuna yo ye te, oki oprofite mpe kaka olobela yango et puis opasse mbala mona badédicace na. Otuni presque nyonso. Je dis d'abord merci, un grand merci à mon aza fondé, mais nga benga mingi président et papa, mon papa Duche Kapanga, ours blanc Mobutu. Donc babi kolo makambu, ba merci ebele, ba respect ebele envers ye. Soki apesanga chance te, mais boyebanga pe te. Donc so mpona ye naza lelo na mosala oyo, napesi ye merci. Merci mpe na bato bapesanga répétition, baforma ngai na répétition. Baza ebele na carrière na ngai, balekaleka modero toka napesanga répétition, tukelo mbota apesa, mais mingi formateur modero. Et puis ladiro mpe ye asukisa bakisi mayele ebele nani mpe aleka matuza mpe aleka bambote na bango. Un grand merci na chef Sama Boloto, sans couper, aza na biso lelongo, bambote ebele. Bambote susu na famille Fête la mobimba, Julie Alomba, Riti Bowey, Bibish Lokuli, Glen Eloko, Grâce Luzolo, Tupac Barayon. Napesi susu mbote na Elbi Mbui, Sifa Lokwa Mayeye, mbote ebele wana para fait de l'amour. E na kesko libanda, libanda mboka, napesi na mbote moto ya liboso, number one, Luison Mingo mofinuka seda rapide, babi seda rapide tombe na maboko na yo, yo nde makambo. Donc makambo eza yo, yo mpe solution makambo yango. Bambote na yo. Napesi susu mbote na ngai ebele na camarade na ngai, babiyela camarade ka ya Marcel Mwaka, Renate Kaniki, la reine de Chili, motema meilleur voix, mwasa pembe asimbi baton Chili. Mbote ebele na Erline Tikeva, mwasa motema monene. Napesi mbote na patronne na bino, Divine Emeke, ma copine personne, motema Patrick Muyamba. Napesi mbote na Patrick Mbuya. Mbuya, ok Mbuya, je salue en passant. Napesi mbote na Eliane Kazimoto, motema ya Alexis Massamba. Mbote na yo, je reste Tiba depuis Montréal. Toms, beau-frère na nga moko Toms Mavanga pa Amez, papa na Elise, bambote be depuis Canada. Napesi su mbote na ngai, baza tellement ebele, napesi mbote na ngai na Raissa Keva mwana mu depuis Londres, napesi mbote na ngai na Bena Nestor, napesi mbote na ngai su na nani, na Gaylor Mboliasa depuis États-Unis, napesi mbote ezala ntango na libanga, napesi mbote na ngai na Roli Katuta, Trésor Ivulu, Christian Zimi, Glody Makengele, e nabosani te Suza Swaz Bilonda, hein? Emi Akoto na seda rapide, napesi mbote na ngai na Fête Emmanuel, moto na ngai ya kati ya tongo tongo depuis bakini oyo eyebi. Ma nièce, je te salue depuis Suisse, hein? Laetitia Konde, je vous aime beaucoup. Bon, napesi mbote te bateme ebele, napesi mbote na yo moko mpe bravo, napesi mbote na le grand Real, napesi mbote na Grâce Luzolo Pia Mbemba, namoni ka ndenge ozwa nga na leli mabe, napesi mbote na Api Nzao le matero durable, napesi mbote na bakita président na nga, basani na ye, balutu na ye, bambetu na ye, bilamba na ye, Convert Moussa Orange de Paris, napesi mbote na petit frère propre Shadrach, Shadrach Bamba leki na nga na nga nsima, napesi ye mbote. Baza ebele nakangami ye nzambe na ngai. Nzela napesa su mbote, napesi mbote na Arnaud Mavaka la fête emana, napesi ba mbote ebele, napesi mbote, napesi déjà Eliane, napesi mbote na Raissa, napesi mbote na Divine, napesi mpe mbote non? Ekoki deya sako. Dali, Dali, Dalicia, Dalicia, Dalicia bébé na biso. Napesi ye mbote, napesi ye mbote. Je reste Tiba mbote, Gelambo Lesa mbote. En tout cas, bazangi balimbisa ngai Chikeva, yo yebisa ngai le 5 na sentir bord. Yo yebika na nzela ti. Convert Moussa Orange de Paris solo la be Eliel Kazimoto likolo passe ebika kaka te yo bongo na nga na nzela ngoti. Vraiment, j'espère que c'est là. Je suis bomba au prochain numéro. Voilà, donc et puis Mbemba, avant nga be le nga bani na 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 rochité. Na poso zilanga misu ya Marcia. Misu ya Marcia bominga fort Pia Mbemba. Pia Mbemba na sengi zo rote ote. Yo zo ngai. Zo. Oki otala nga mo mingi te. Pia. Otala mingi te. Ya solo, nga na résister. Pia zonga sima, ozonga nde na résister ya misu. Zonga ma sima ozonga nde na résister ya misu. 30 secondes nga enda ki. Na bosani, ina ilimbisa nga bébé pardon. Bébé, bébé limbisa nga ye. Galiano Nzinga, garçon Paris. Mutu na nga ya kati, mona fait de la moi na libanda hein. I love you so much. Totelema na moke batela biso ba atande tozalaka. Toya ba dikoka te, puis même j'espère oki ofongola biso machin. Batela biso ke toya biso ba dikoka te parce que tovandi pe moi trop te hein. Musala na biso ya la paix ya kotelema. Na bi ke Marcia telema pe moi trop na scène. Nga pe na telema na nga pe des fois trop. Kotelema pene pene ya mwasi ya pembe boye kitoko boye. Esala nde goût boye. Bazui wapi en tout cas vraiment na nga na tala Marcia trop na miso mais malgré neti. Nayebi otala miso na nga te. Neti ka yo nde moto okoki no ya nga te. Mais miso no eleki ya nga ya kitoko, hein. Kasi te, miso na nga eleki ya bato nyonso ya kitoko. Au moins kaka boye ntango caméra etika stop nga akoyimba mo makalekale. Te okwe te okwe ndeni. Mokwela mwasa motu. Mwasa mobali na ye, la reine de son king. Mais ekipa te. Bona nzela so motu mwa mwa miso na kwei donc ekomaka ke kokwea miso te parce que Ah, okipe. koya fute, hein. Yango so akwei na fute. Ofute. Na otala na ngai osute. Na boyango ta miso mpo na yo kwea na fute. Vraiment Pia Mbemba, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. J'espère que chers internautes, vous étiez là tellement nombreux pour na Rolanda émission ya bolela mingi avec votre BBM Bravo, le premier artiste à la presse congolaise. Na chaîne na kitoko, site ya kitoko obolanda vraiment bolela trop. Congo Amérique de lui-même Patrick Mbuya Pat 5, le Mobutu de la presse. Là je pars aussi à remercier ba Oyangai, hein, Pia Mbemba le caméraman incontesté azala toujours Simona pour na bimisanga mafuta elengi. Taka nga bimisanga na mama o aza pembe na kitoko wapi. Donc je salue Juvenal Mbula, le jeune homme en colère, mobali ya divi ya ya Tekla, hein, mobali ya Tekla. Donc na bosana ko ko boire la patronne na divine emeke ya omoni ya diembeli na banga place. Oh, écoutez, c'est nga te to chai bani parce que na bosana ki vraiment, s'il vous plaît. Naleki directement na Henri Mundele kati ya France wana eh, mon cher nayebi ke oyo tosololaka ekosalama kaka Naomi Levande, Naomi Levande na kati ya Poitiers na mobali na ye Jimmy Levande eh, mon grand frère propre Pierrot Mbungu, je te salue Gérabin Mbungu et la famille Mbungu mobimba. En tout cas lela bino tellement trop mon confrère Onel Pambu eh, na bana bwaka na bwaka isuma banga mingi te parce que eh, bana poto tout basololaka na bango bien te. Fils Changu mwana kini mwana asololaka bien koleka bana poto tout. Eh, ye nabwakaka na ngai na place ntango nabosana kobwaka bana poto, nabwakaka fils Changu. Fils Changu mwana kini moko asololaka bien koleka bana poto tout. Ye moto aclôturé na ye bamabanga na nga pour aujourd'hui. Moi et mon invité spécial Marcia, Marcia Mwaka. Marcia Mwaka e na bosi na kobwaka Oh, Muyombe, ye silika pardon. OGR Mayambu père double hein, bambote ebele. OGR Mayambu père double, bambote ebele. Na oyo nabwaki papa, naboyi na nga babi babi nionga ko nionga libanga, nionga libanga eleki nionga lipa. Eh, mpo na osenga nionga libanga na osenga. Eh. Donc pour aujourd'hui, ensemble avec Marcia, nous vous disons bye, bye, et au prochain numéro. Mais puis, on tient pose te. Et puis là, sous kate nga nga mingi moi bisou te alita marara. Nga, c'est bon.